na miniti mukuse valer ya profeta ya nzambe Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama ayuhan mu'minun bino bandimi ya nzambe inna lahu la fadlin azim ya solo penza profeta Muhammad oyo kindenge munoke ba mizima emeseni ata mkolomoko bakoloba nzambe mwana Muhammad Obie Nzambe Muhammad okolobate parce que ça interdit combo ya Nzambe za non propre moko azana ngote soki kikeko Abraham asiyabuki poati kala Nzambe mei bao benga ya Nzambe te soki mtu ya mabele hawa iyo ndio benga ka Nzambe okutana na nkolo yangona valer ya profeta Muhammadon kime nzambe za likolo na ye azana valere ya munene lidhalika qala allah ta'ala lahu pona yango nzambe moko alobaki pona valere ya profete wana alobina ye baada a'udhu billahi minash shaitani rajim apre biso banso komi pesa pa ya nzambe abate la biso na satan o babeta kai mabanga Nkolo nzambe ya tomboli valere ya profeta wa ye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alobi. Wa innaka la la khuluqin nazim. Sadaqallahu alazim. Nzambe alobi ete. Ya solo yo profeta wanga. Na tindio na mabele na karakter moko ya munene ya kitoko. Moko teli kolea mabele ya zana angote.